Mbote na balanji nyonso ya Dasa Temo TV wana tozo mwona Michou. Aïe! Michou na gatibi le magnifique bana sila bisalo. Mama zan édikasyon a bien, bana pe bazan édikasyon a bien. Ah, bazo celebre, bazo fete kaka, trofe na bango, mwa na mboka, meilleure actrice. Beka me pomba sen. O mwona vwa na ye aza douce. E lobeli na ye aza douce. Nyonso nyonso pa sila eza ka kitoko. Donc, wana bana ni bazo sepela. Wanozo mwona gatibi azo sepela makasi, bazan esengo. Wana Michou abimaye kitoko makasi. Wana ilinda na Michou ba simbi trofa. Mama bazo loba loba kaka. E bo ye ba kite. Bo kanisa ebiso to rozoa trofe te. To zui trofe angwa zui angwa pesi angwa bizu. Eza sacrifice amusala o to sali trofe na biso to zui angwa. Wana bozo mwona mam sa zo tambola na gatibi le magnifique. Na Michou dembela zo pesa kanza me merci. Apesi babaku kune merci. Apesi pe bango bana na ye a SB bango nyoso merci. Po na patience. Parce que kozalana leader loko la sila c'est pas facile. Moutouman malamu. Donc azanga lisumu. Nde na loba toujours. Moi sa pemba azanga defo. Azanga lisumu. Beka me pomba sen. Yende leader. Yende mama na bango. Bo kende na SB. Bo sabone massivement. Bo sabone. Ba o bo tala ki revelation. Te bo tala revelation. Bande bande liti souka. Bande za chaîne na bino. Bo sabone. Bo sabone. Bo yape a anakati adasa te motivi. Bo sabone. Ba tebele. Ba banda ki kotu na Michou la kisa robi na yo. Yangwana bomoni Michou ye wana na robi na ye. Robi na ye a soare ya kitoko mwa sa pembe. Bomoni ba na bekama. Mwa sa pembe ye wana la kisi robi ne nyonso kitoko kitoko. Tope si bino kaka ba merci. Merci na ba bakouk nyonso. Oyo zalarana silo zalarana biso badasa chou oye. Wana tomoni linda. Toujours kitoko kitoko azo sepe la po na trofe. Wana tomoni ba on ba vandi na mesa na ba on ye ekipi mobimba ya SB. Bo continue ko s'abonner massivement.